Mokolo makasi ekokweya, ebokokita na se. Mokolo ma ebale kocrever, bambisi bakoti zamba. Mokolo ta bakochanger régime, akomi carnivore. Yango mokolo amour na yo ekose dissoudre na kati ya motema na ngai. Yo moko moto ozalaki oloba na ngai, otalisa mitema neti mapata na mabele ya mene ya bolingo. Ozalaki olinga paramètre tendresse na caresse, odésactiva code PIN na nzoto na nga, Remi. Papa Edi Kilombo, Papi Asani autorité, Edi Tony Katakata. Yo moko moto ozalaki oloba, ata poste récepteur d'amour na yo ebloqué, okopesanga place na nzoto no, ata na estomac na yo navanda nano en attendant. Nzoko ozalaki no kokosa ngai, okomolesanga mu na lutwa babebe. Ata kizengi soki opesi ye bilei nasani, amesana nango ta koréclamer. Okomisi amunanga tasi to mpe ekomi fulafule. Sangisi yango, tindiki nango mobali, parce que fozala arme ya suka, pesi moko mosu obombi jusque okina nyonso yango. Nalinga ye, nalingaki, et puis namoni eloko ekokabolanga na ye. Ngai naokabola bolingo na bino te. Nalingi te otia na motu ke ngai naokabola bolingo nango. Non, peut-être opense ke nayebi ye te. Nazopense eloko te, parce que oui, oyebi ye te, parce que ti oloba nanga boyebani na kala. Nzolingo apprendre nga nini? Eza barelation moko ya classe, mon ami, ma copine. Oyebi bien te. Oyebi, azalaka garçon moko très brillant na collège, et puis azalaka garçon anda kose comporter bien na salle mobimba. Peut-être oyokanisa ngo bolingo balelo. Non, akendaki kotanga na Europe la, azongi, tozongani. Ok, nga oyo na pense ezaka koso conseil nzwani, en aucun jour opermettre mabe nzwani. Soki oki mpasi, naoyoka mpasi wana double, nayoka mpasi wana, naopermettre yango ata mokolo moko te. Navandi boye, nzwani nasouffrir e. Je le sais bien, oui, je le sais. Tu te fais des soucis pour moi. Mais yeba que je suis avec une bonne personne. Aza mabe te. Aza mabe te. Combien fallait représenter mobali? So na présenter bien, parce que na 8 ans ya koanalyser nyonso wana. Lokwa moko olobi c'est une bonne personne, totalela. C'est une bonne personne, n'ose pas, n'ose pas osala bêtise, naopermettre yango ata mokedi. T'inquiète, bêtise eya te. Kala te ozwa lettre. Ah, kala te lettre mibale. Salanti, salanti. Ti lelo nyonso tu te. Ah. Merci. Ok. Toko, ça va? Vraiment. Mwambele te pwani. Non, tout à l'heure wana tozala na ye, ayebisi nga kazoya wana, précédé ye, comme ça ye aorejoindre nga. Biso na biso na ndako, tobongama na biso malembe malembe. Bango balala bato ba retard. Non, t'en fais pas, Nzolani akoya. Omoni nga, so omoni nga, omoni mwamba, tofonctionne na bongo. Omoni bino bozalaka, so omoni Bintu, fo mona Nzolani, omoni Nzolani, fo mona Bintu. Ah, ndenge afonctionne na bongo na bongo. Patienter, hein. Bon, dans 15 minutes akokoma. Donc soki obeti biso bomboko, omoni eya nzo. Oyeba jour professeur apesa biso punition likolo na ye te, bozelaka wana. Fekola, tika vanda te, tika ya vanda nino mamakaka bonora plan. Punition wana, omoni ti lelo nga nde nabena okakanda. C'est ce koza ndoki, mambo eleka kalakala, ti lelo yoyoka yango kaka na. Professeur Mabaku, ti lelo so nakutani na solisa ye. Koza wana azala lokwa ndoki, aza so na ye na bitu sa nzete kaka ya chef nini. Punition. Asesuwa, pardon papa, sesuwa. Retard, mais puis ana te, ye nde fa benga ngai. Ebenga ye nano, tovandi yaka mpo na ye. Sikoyo ebele ekeka clairo kukukukuku ado emela so nasisa meya mobali nanga. Oh, mon ami de longue date, Raphaël Mwamba Wankena. Mobali ya pembe, mwana poto. Oza. Fraîchement de l'Europe. Mais tata toko zelo awa. Yebisi tolie na okuma lewa te tozela kaka ya poto banda olia. Faut esila moto. Ah donc bongo ah. Ah ok. Non pas de problème, pas de problème. Nga na nga pas de problème mon frère. Kitoko. Aza combien? Ah. Zolani. Ah. Te abi abandaki koya ntango nga vire te asinaki ntango anga vire te ntango nga vire père abengi ye akosine contrat moko boye urgent te na soir bana mbongo nga ninga mibali bakenda mama okopa mbongo ya mosala esala bien na soir asonzola nakezwa mbongo ya nza nini oboko mpata mobali akeluka mbongo eh, saka mbongo yaya mpata na pokwa poshe etonda na pokwa poshe etonda mpata yaya saki etonda ozalaka jute poil oza sans charisme Tala secret ya moninga, tala yo place ekomi. Eh mama nga atamboli moi moi nemela secret na nga te. Parle trop. Ah, samba Loba trop, ozalaka na charisme. À la famille yaya, Biroma. Te, otamboli pamba te. Tu vois, il faut tiaka na mutu. Kanga na mbanga no olobaka trop. Il faut tiaka na mutu olingi responsable moko bo moni mwamba aza na charge famille etalele yo na mwasi moko ozala awa ya utevoyagekelukelo mbongo abala yo yo ivanda kimia ebokutana pokwa mpona oloba makambo mama ngana tosola esu te binemi feko tokei tosola lisu te nga na mamamba vino oloba nini Pardon, naloba makambo eza serieux. Tobunda. Ebota bana tobunda. Yebisa na poka na église. Bitu tika na yebisa na poka na église. Okay na église. Na ke église. Tokuta lobi. Te yebisa lobi na ke. Na poka na ke église. Siko tokuta. Yo ki l'église ne pas mal. Eloko mpe kwende depuis tovandaki yango amona apesika mpe motu pa ye ni aza na ye te ebongo ezalaka bofandi mama bato baye tovandaka yo mozalaka ti ba aire moko omonaka mibali ya bien boya bapretre na ya a sikri mpe esila esila te so esili baobakisa moto abakisa biso amona obangana tomoni nde eza boye soki kaka baye ozwi busho bambi bamoni abayake nde baoya ata papier ozwi kaka papier ofini nimero telefone okomi obwakeli bango Eh, mama oye biso kabuya awa bakoki nde baya kokamwa. Ande mama malili fo ezala te fo ozala chaud chaud. Zala vigilant so omoni ka bato baye boye otelemi mbamo banzo osala système. Heure moko moko ofina mwa miso esalaka mwa bien kotalatala noyebisa yo te eh. Mosala yango oyo baolakisa yo eh, mosala nyonso yango oyo so omoni bango ka bayo mwa bajeep nde bapaka a otala bango ozwi ka papier obambi. E bobenga yo sur na yo te. Omoni biso tolakisa bango bandako te ka numero ya telefone opesi bango bango bazwi bakie esileli oka mosika. Cope esi changea cope ekoma ya telefone bokomani na telefone bobengani na telefone bosali makambo nyonso esili olakisa ndako mitali kolakisa ndako te zala propre lata bien mpo bayebi biso nde toa boye bafia swag so tovandi adeya tozala baclient na biso So olakisi ye ndako oyo oluka otipa bino so bakangi yo e oya folakisi yanga bien te te naoyebi so deya mosala basala bongo kuta na eloko ya bien mbongo mpenza boyeko oyibi yango eza bénéfice ya métier oyo olakisi ndako neti nga nayiba kuna pasi nakutani na yo na oyiba nga ata mbongo nakozwa ndeti argent pure ata telefone oyibi telefone malongo oteki nyonso nyonso nazwaka okota mpo oyokana moto boye boyokana ye 100 dollar omoni kuna na mbo ebele oboteli ye comprehension biso leta ayebi biso obote oyebi papa toyokana ye no bongo te mama toyokana ye 100 dollar te toyokana ye 600 so boye fo tokoma la polise obanga bokotela mwa mwasi bokotela yo yo mwa mwasi jamais bakota ya mwamba si omemi mobali na la police balobaka e yo moto osalaki yango yo moto oza na raison nga naoyebi biso kabulo nga nayibalili to kokamwa ete so baolakisa mosala fo ozala kasi yoka ya moko mpe boye biso toa bafia boite ya moko boye mwa sexy na boite banini mwa kosalela biso kindumba ya baterrasse te biso tosala kindumba ya ville soso opesi biso na osepela te Napesa bilamba. Bilamba nanga 10 pourcent nanga mpe ezala po bilamba na opesi opamba te napesi elamba oki kuna ozwi 100 dollar 10 dollar. Manzolani, likambo nini? Likambo nini mikolo oza kaka bo kimia kimia? Wana ba parents faut okumisa Nzambe. Eh, ba parents nini? Ba parents bayebi ata osomela mwana ata lipa te yaya tika tozala biso kaka ba parents kombo. Eh, parents parents kombo yaya longa moko ozo na ngai nasala bo bintu yonga milesa bintu yonga milata parents aza te yaya ya kombo mwa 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 totikala mwana kombo ya pamba mama. Toko toleki nga. Na bango avi. Oh. Lelo so fego asamba atindi lettre oketika ngo pa ba parents wana. Eh. Kaka mama yo polo. Atina lettre atina. Fego na ide atina lettre. Yo batindela. Ah, kamana ngai. Oseka nini? Naoseka mpona na kanda te nzolani pardon. Nkolo okomi kimia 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 kolo lokola so likambo obandi zemi. Supu olobi obandi zemi mo baba na mbongo ebele. Toketiko kaka kuna yaya ndako. Omona ndako wana eza na piscine na kati. Kamana pardon. Mama ndele na ngai. Ya nzo de moi. Mimi raisonnement na. Ndeni. Raisonnaka boye mokie. Eh, nzala tozala na bato yo so basente ba bamwambo ozanga ozanga. Omoni wana wana ya rêve na nga te. Yo rêve na yo rêve ezala un jour basente. Siko oza parent nini olia mbongo na yo. Te que un jour samba wana tinda lettre pa mobali na atinda lettre pa parent na. Tobeta loterie toke poto. Ya pasi. Yoka soki oke poto lelo okutana ata na mobali mosusu aa na mposa abala otika lettre epa ba parents. Ma omoni nga nde na boye eloko e derange nga mikolo oyo lokola kozanga ba parents na nga eza te. Nzoka nini papa sa kufa na ye kala likambo nini camarade nango koma oloki yango lelo koma olota ye. Eza eloko nga na ndoyisa kongolo. Tout le temps kolela ba parents bakenda ba parents bakenda mais sikoyo actuellement nde naoloba boye naza sikoyo na posa ya ba parents namoni importance ya ba parents parce que nde naoyebisa yo mwamba na besoin bala ngai parce que lettre na opesa pa nani. Ya pardon ozo te biso ozo ondima mbangu louer. Pardon je suis sérieuse. Eh nga aza sérieuse te. Mambo oloba na nga ba defa parents te omona ba defa parents. Sikoyo osala nde nini? Bino famille ebwaka boza ata na bandeko te. Problème na nga eza obe bosombi lopango. Problème na nga eza mutu moko naza na ye andima ko accepter lettre wana. Parce que ye pe alingi kozwa ngo te sœur non kongolo. Alingi kozwa ngo te. Azamba na butu ya boyebani. Bosola. Parce que ekomo déranger ngai nayebisa nayebisa moto naza na ba parents te nakosa ye. Tu vivre na mwamba mwamba yebi te papa na mama bakufa. Mitu na yebisa na nga dejà ye mais sikoyo ekomi sikoyo ko gene nga na koyebisa ba parents na ye. Kasi nga bokelo ye ba papa biso esi tosala famille tomesana boluwe bopesi ba papa biso balie mbongo bomisela ata papa kulutu papa biso mikolo aza na crise. Ana mbongo ta bitu na mesana lokuta. Mesana nini? Wana vie na yo. Po kosala biso kobima na yano te mobima na yano. Merci. Mwa mondele nzali nzala mona okakamana na lie te banda tondongola na batalo ya pasi. Merci hein. Merci parce que nga nazwi problème na nga na exposant ngo na yo. Sikoyo ya nzo. Parce que oza na conseil ya opesa nga te. Conseil na opesa. Ah. Nzimolo ka libala mboli ya ye ye kongo ko kolia mbongo. Atika ya parent akolia mbongo. Lobi 6 heures so 15 heures nazalaki te, nazongi naye nakuti ndako tema ndako wana ezalaki na kabina te, nakuti ndako ya kofungwama, yo oza te mama azali ozalaki wapi? Mwene pa koko. Mwene pa koko. Ah. Tokende pa koko, mama moto abaki toke pa koko mpona kozwa ma koko. Ndenge nini velo na ngai ebebaki, ndenge chaise roulante na ngai ebebaki. Ah. Ngoi, na regrette. Na regrette, fallait pas tokende. Ebi ke tokomi pa koko, koka au lieu ebi ke koko ao proposer nga ki asombela nga nini. Soki trop te, oyebi mo oh. Eza ba bébé. Eh, wa ba bébé yana. Ebi ke koko ayebisa nga nasombela donc nde na bona. Ebi ke na regrette ngoi, pourquoi nakendaki pa koko? Fallait navanda na nga na ndako. Ah. Donc yo oke pa koko, bokei bosololi pour que ba changer velo. Bayebi so basomela yo trottese. Donc à part na kutu mamba trottese afingi nanu lisusu kaka ndenge aloba wana mamba papa. Sikoyo ya na na se posa ba question trop. Combien de fois nga na se posa ba question pourquoi bino boyoka ngai te? Est-ce que depuis bona oyo n'est pas koko kuna ata 2000 fois 3000 fois bozonga? Parce que eza normal te. Nazo ganga chaque jour. Tout le temps chaque jour nazo ganga ka ok non. Botikaka kotia makolo epa koko, bozo comprendre te. Or que soki boke kuna ba trouvela bino ni solution, eza kaka que non pour que non ba humilier yo, baloba par rapport ete ozala, eza normal te yaya. Na ogangela yo te, na ogangela nde mabe bozo sala. Eza normal te. Oyo ekomisa nga leki epa na yo to nini? Eh, question bongo te. Te, zela nanu. Est-ce que na ko se plaindre non na état eza que non bango ba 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 pesa nini eloko ba bébé. Oloba nga oloba nga na temps oyo olobela nga nga na camarade na yo. Bozo yoka te yaya. Nga na camarade na yo. Limbisa so na loba bébé boyo. Yo komisa nga lokola leki na yo. Faiblesse ya makolo na nga ekomisa nga lokola leki no epa na nga. Nakomi leki na yo ndenge oganga na ogangela nga. Eza pona bongo te soki na mati voix na limbisa nga. Mais problème eza nini? Yo vanda calme toko trouver solution. Soki bo continuer kotia makolo kuna epa koko nga ata 10 francs na na peso te lipa na sucre na tika na na tiki aussi parce que eza normal te. Place bo kende bazo continuer kofinga bino. Place bo kende bazo continuer ko humilier ko loba position oza na. Est-ce que ozalaka boye? Est-ce que ozalaka boye? Zala calme. Nayebi bien que non Nzambe akosunga. Bato oyo nyonso nasoli na bango baa libanda mboko bakoyede biso. Lobi ntango nabaluka na nsima na yosola nakenda kozwa telefone ya mwa moko boye awa mpo nga na telefone naosalela te. Nasoli nabengaki nakenda kobenga Allemagne. Nasoli na Fiston Kwamado na leki na ye Stéphane Kwamado. Nasoli na bango bayebisi nga que non Ngoyi zala calme tokotinda mbongo. Nasoli mpo na mama velo nasoli soki na 3 personnes na Babeline da Silva aka na France. Eza calme baotinda mbongo eza te que non bokenda kuna bato boke bazo trouver solution te. Eza nini? Kongolo. Oya lokola moyibi boye. Azwaki kwa moyibi. Oui. Omoni lokola moyibi. Nalali wana. Naozela yo ya tala heure. Ta heure. 2 heures. Poni heure oyo. Embouteillage fort. Amemaki na embouteillage qui antenne na arrêt depuis 21h 22h. Non non non, c'est pas vrai. Comment moto akosala 7 heures du temps na arrêt? Eh normal te. Mutu jamais azala meme 2 heures de temps na arret. Non ezalaka te. Yo obangaka te? Bato ba kuluna baosala bato mabe na butu yo omona bango te, bamona yo te. Butu ezalaka ya ngai. Butu ezala ya yo ah. Merci. Ah, Merci. Mais place okendaka eyebana un jour. Kota tsobansa. Okangi ndako? Okangi porte? Bonne nuit. Bonne nuit. Question posée nga nazo répondre yo te. Ozo question bien nayeba. Tozalaka bakoko to comment? Ou bien yebisa biso que non tata wa biso olokotaka ye azalaka nde mwana yo te toke toluka ata famille mosusu ou bien toluka place nini tokoki se retrouver. Mama no atindi yo? Non, eza mama na ngai te. Elo etindi ngai na yo poser ba question eza par rapport ya ba acte bo poser et surtout bosala yango epai ya Efela. Mama ayaki awa a expliquer yo par rapport ya etat to vivre nango, bopesa ye porte moko boboyi. Que pour que non e aider biso. Maintenant bosisi wana te koko. Ye efela ye na kabuya pour que non boluka moyen ba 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 ata ba mbongo ya ba locataire bakangisele mbongo pour que a changer vélo. Koko soki otuna wa mamo de compte final na omona moto ya mabe. Et puis nakozala parmi ba koko ba omo obenga ba koko na ba bandoki. Parce que jour ya de compte final yo telema moto ya liboso koko. Tozala bato te koko. Mais ngai kirete bino bato te ngai kirete tofinga ngai eh? soka ngai ndoki ah nga moseka ndoki nalobi te ke oza ndoki nalobi ah nga moseka ndoki nalobi te oza ndoki koko ah ngai naloki yo tata na bino azokende sine bino tote na butu na kolokelele nini ntango na opumbwa na 0 r na sine eze r nini tata bino tokoumela na sine soki ngai azalaki ndoki seke nasali eloko te. Mpo ntango ngai naolinga napumbwa na 0 heure awa, kuna ye aze na 12 heure, aotambola na ye. Ntango naolinga naloka ye, aza na nzela. Naozwa ye nde. Omoni eloko obeti nga? Ah, Ngoi. Ngoi obengi nga ndoki. Ndoki na likambo nini? Mpo na ndima tata na bino abota bino. Ntango mosusu bozalaka bana bana na ngai te, yango nayebisa bino verite. Mama na bino pata azalaka na bondumba makasi, famille na bango nazalaka kolinga bango te. Mama na bango na nkoko na bango azalaka ndumba makasi, azalaka koteka kuna mbisi na Pokapi. Toyebani bien bien, nazoyebisa bino hiérarchie ya mama na bino. Koko na bino kota ko mama na bino azalaka ndumba makasi. Abengi nga ndoki. Voilà Yobenga moseka ndoki. Yo kasi nga te na bana te, nga na bota te. Otaka nga mwana kola so pingi nga bina nga na te ndoki nga na bota. Mais parce que mama bozo sala bozo bima nde bandoki. Comment ye fela ye s'il vous plaît koko. Ye fela aye awa. Ba changer vélo. Bozo seke na ba somele vélo à 4 pneus oyo ya ba ya bana mike. Eza normal te koko. Après tout lupango eza papa mutu atika yango asomba ngo. Koko. Poussette eza mabe. Na propre na na pesa na na pesa poussette. Na sali mabe. Na napesi eloko te nati kusete napesi to base bebe koko na ngai nyonso eza velo bozo bapesi ye velo akati omoni est ce que natuna wana est ce que omona nga makolo nga awa soki na omoni natia makolo eya mpo na libela nga oyaka lisusu tomonaka makolo te mpo yaka makolo mikuse fana na yo yo oza mwana ngai te mama nakenda kozwaomoni fama papa naniyaka famille papa naboya yango mpo natala famille papa ko bapapa leki baza bilo te Parce que normalement non toko bénéficier makolo na koyaka lisusu ate koko. Yo. Moseka tika. Mama na yo. Nga neke na koyaka lisusu ate koko. Mama mi utseka baza bandoki, est normal te koko. Est normal te. Comment que mwana bana na bino moko boza so na 6 portes awa. Eloko ezangi nini kende bozwa ata mbongo bopesa changer kolo. Est normal te. Papa. Tika ye, tika ye. Tika ye, ah, tika ye. Tika ye. Tolamoka. Yo. Eh, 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 eloko nini olingosa? Eloko nini olingosa? Eloko nini olingosa? Sio. Eloko nini olingosa? Yo. Lokola mama natindaki yo kobeta bato malamu. Kende mpe ndenge tala ye mondo lokola mamane. À partir de judo olongwe mpe cousine na nga oza esusu. Alongba kanga monoko balingi babeta yo kuna. Alongba boye ajo kaka mwa ze moko mouvement mbala moko olali. Okokasi ngola kobeta. Bongo eloko nini okenda kokatela basoda nini bouton? Eh, bouton yango seke elongwaka nango. Kende koyebisa mama na napingi ye. Famille na bino mobimba na pingi bango liboma. Omifingi mpe na yo. Aji mbongo mwana na ngai. Akenda na koya na famille akende kobonga kuna. Naloba naloba te malale majipo koko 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 yango na mimona mokongo koma nani kipendaro. Wapi libala sango lobaka trahison yeah. Bobalani pour le meilleur. Tosola vraiment tozala sérieux mbongo ngam na lukango napesa yo tanke mwasi nanga me namoni okomema na bacomplication trop. Olukango na compagnie nini? Yebisa nga compagnie nini ozala PDG ba futa yo decompte final aye oya osimbisa nga yo nde moto oluka ye mbongo wana. Oza ndoki? Bon problème eza te tokabola. Tokabola ndambu ndambu yo zwa ya yo gerer ya yo tika nga nga na gerer soki na kweyi nakoya kosenga yo su mbongo te. Te tokabwa te ezalaka pa na nga soki oza besoin ya mbongo Te osengi. te wana ekomi betise ko. Oh betise Na na to na ndenge ya solo ekomi betise. Tala lelo na ngi osimba na nzoto te naloba no tranquillement pesa nga. Tosimbana nde na nzoto te po yo poso osimbi nga nga pe na simbaka. Makesila nayokela koma jour mosusu nga nako boma so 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 nako boma. Mwana SS oyokelaka mawa. Makesila pe mbongo. To tokabwana bien. Tokabwana bien na mbongo tokabwana moto moto aza na coin na ye po hein tozala bien. Mbongo tokabwana esi combien combien? Fonga na lekela. Oya liboma, oya liboma na mutu nga na moni oya liboma na mutu. Obandi liboma. Toke ezongisa mbongo wana kasi, toke ezongisa ngo. Toke ezongisa ngo kasi. Odoki te nzambe, oli babetanga na miso ya na vie vraiment. Fana fana nga ata na efela ngo ke yo. Keke va na ye kasi. Tala wana osa théâtre opesa mbongo. Opesa mbongo pona ko buko minu. Osasa ba je. Na alobi no tokabola mbongo wana katikati katikati ale yo ozwa mbongo tokabwa katikati te nga fo nalekela malamu boni boye eza te via risque o nga ndima yo risque nini ndima yo risque nini po ndima yo risque nini yo pe risque nini yo ndima oh eh yo ndoki te boye sorcière yo nde ndoki yo mpenza oloka mpenza na butu ta suki lokola ngunza asanga mpe sorcière nga ngunza. Wankena Wankena mon pote de longue date ah tata yoka esima bengo Wankena. Nabula su na ekolo to ando tango oyo. Mawete. Voilà, na mawete, comprendre ça, ba mbende leki trop na mutu. Na mawete. Boni mère na biso oyo, bango bazalaki ba aînés na biso na Tchik. Départ na Londres, mère na biso Shekina Mvumba. Ah oui. D'ailleurs, un mois avant nayaki, nazalaki na Londres. Nazalaki na Londres, nazalaki na ye, on a beaucoup parlé kutu ye asepela ete nde nazonga Kin. Alors que moi, je devais rentrer pour investir dans Mboka nanga. Voilà. Mais sinon, elle va bien. Ah, très bien. Mais tu sais, na point obi ko investir dans Mboka na yo, eza parmi ba point oyo na créaki rendez-vous pour na solo na yo. Ah bon? Tu sais, mon frère, même la Bible le dit que les forts soutiennent les faibles. Balobaka, lingaka mutu alakisa yo koloba mbisi kaka belo mbisi. Tu vois, c'est bien, tu es mon ami aujourd'hui, au pelenga sucré, au penga casquette, au pesanga mbongo. Mais lobi nous appelle la poussance responsable. Lobi esenga funa bala bintu. Lobi esenga to construire vie na biso na bintu. Donc Mwamba, par là je veux dire, moni opportunité oyo papa no apesi yo, papa na biso apesi yo, o gérer ba compagnie na ye. Soko tienga ta parsec na o. Et ça la bien. Nalembi vie oyo osenga ko mbongo. Écoutez, tu es mon ami d'enfance. To souffrir ensemble, to coller ensemble. Je dirais même, je fais beaucoup de choses avec toi. Sourire na nga eza sourire na yo. Si aujourd'hui je fais un pas en avant, je le ferai avec toi. Il n'y a personne qui me connaît mieux à part toi. Moi, j'avais des amis en Europe. Mais voilà, je suis rentré ici et je suis toujours avec toi. Tu vois, nga na géré ba affaire ya papa na nga par plaisir te. En Europe, na yendo lata bilamba te, na yendo travailler bien te, na yendo kotambola na ba château rouge te, na yendo tanga. Et là, je suis rentré pour travailler kobimisa nyonso oyo nga nakende koyekola. Tu vois? Donc, mets dans ta tête que songa lelo na bongi, yo pe bongi. Tu sais comment on a galéré avec toi? Ouais, je On a sais, galéré je sais. ensemble, on a dragué de filles ensemble, on a fait beaucoup de choses ensemble, moi et toi. Alors, lelo so chance et souris, pourquoi moi? Non, tu vois, musika nanga, ça n'a pas de sens. Nga naza ingrat te. Nga nakende ko se distraire te, je fais 15 ans d'études. C'est pas donné à tout le monde, hein. Et en plus, en Europe, en plein hiver, été, tout ça, tout ça, là, là, je me sacrifiais, je partais pour apprendre. Mais si je te comprends, déjà, lobbying en France, c'est vrai, on a demande d'emploi. C'est vrai. Ou soit tu essaies de monter dans la côte à Ramba, moi, on a pas de boulot, parce que c'est toi qui diriges là-bas. Samba. Mais qu'est-ce que toi tu sais faire dans le domaine, hein? Moi, je fais la pétrochimie, informatique. Attention. Laissez-le. Fego. Qu'est-ce que toi tu sais faire dans ma pétrole? Tu sais, dans la vie, so cheka na mutu, improviser, s'adapter. Mamuto mon amour facile. Non, en Europe ce n'est pas comme ça. Voilà pourquoi botanga mingi, mais à la fin bo comprendre de l'eau te na kin. Master na nga wanke na awa toza na kin. Mikili eza mikili. Tu sais, na peso exemple ya vie na biso Yokana yebisa yo, ya vie na biso Kimbuta. Viens voilà, c'est un mathématicien. Viens là, c'est la politique. Hein? Aujourd'hui, on dirige ville à Kinshasa. Non. Yo n'empêche, nga pe na kota na mambo ya pétrole wana. Ah. Il faut pas confondre Papa, ah. politique na domaine na nga. Omoni moto tangi kombo, je le respecte beaucoup. C'est les premiers citoyens de la ville, mais mambo ya pétrole ayebi yango te. Ko engager nga te. Non, moi je vais t'aider financièrement, moralement, mais na koko kotso mama. Yo binde bakabola ya pétrole. Eh. Yo koko kabola essence, mazout, manganèse, tout ça, tout, toi tu sauras ça. Ngai pesanga bureau na fandi wana na diriger, na zo konza. Eh. Je veux apprendre sur place. Maman nanga. Yo za na boulot comme ça mukala noir. Non, même pas. Bon, Est-ce que, c'est bon. attends, est-ce que tu sais que ba kis karo to melaka ezalaka na mwa ndambo ya pétrole na Papa, tika ba discours wana, tchanga na musala, na mozwa mpata na nga, na s'organiser. So na sali yango esali. Bébé, Aïe, tu sais, tokoki te kozwa 2 ou 3 semaines au lieu tolobela mambo etali entre relation ya nga na yo, toloba mambo ezaka kende par rapport à situation ya famille na nga. Pour moi, esala nga bien te. Donc quand tu m'appelles au téléphone, naya naya otala yo, naya omona yo, ezaka ke non, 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 ça, mutu kaka ke non, naya tobeta masolo ya famille. Ah, oh, non. Est-ce que tu comprends pas qu'ils ont dérangé la situation wana? Mais ils ont les kilanga comment yo, ils ont salué l'autre, hein? Vraiment na état grande sœur na azali grande sœur me fait là. Ala la banzala. So nga naye na eloko napesa yo ozoboya, nayebi te okanga nga ndoki ou comment? Nga nako offrir bino eloko te, bozwa ngo na esengo nyonso, kaka yo moto ya koko intercale. Kabuya kuna mutu na ye kaka boye, grande sœur wana azobela vraiment. So naye na eloko yo ozoboya. Hein Ngoy? Tu sais, Vraiment ezo déranger yo te, c'est ça? Yokanga, s'il te plaît. Bébé, tu n'es pas là pour kozwaka situation ya famille na nga, état ya famille na nga, obanda otiango na motu. Le travail oyo okosa eza que non, comment nako chérir mobali na nga, comment nako linga ngoyi na nga, c'est ça que tu dois faire. Ngoy, je le fais pas. Tu le fais, mais tant ozo Je ne le engagé fais mambo pas. ebele, Attends, s'il tu te embrayes plaît. des choses, S'il te bébé. plaît. Par rapport à mode de vie, nde balobaka ba riche bakolingana ka entre bango. Nga aza contre ba dire wana. Hein? Écoute-moi très bien. Excuse-moi par exemple, bon, ma petite voix. Problème na nga eza kaka to changer langage wana. Hein? Un riche na pauvre. D'ailleurs, nga pe na omona ki riche yango biso C'est bon. toza nango te ya C'est bon. malonga. C'est bon, c'est pas Oyo ozo grave. refouler nga boye. Bébé, c'est pas grave. Encore olingi to changer mode de vie wana, to changer par rapport ya maloba bato. Laisse-moi travailler, laisse-moi na mibunda pour que non mambo ezala Mais au bien. juste moi je te fais quoi? Ce que moi je veux eza que non tala bolingo na biso et non état ya famille na nga. Bébé, il y a des personnes oyo bako aider ngai. Il y a des personnes oyo bako aider ngai. Chez Kilove, maman na Bertolove. Elle habite à Londres. Écoute-moi. Ayebisanga que non, ngoyi soit calme na otindelo voire même ata 150 $ osala cabine. Avec cabine wana, nazwi 1000 francs na Oui, tia na est-ce carte, que nazwi tu 1000 francs na comprends tia na que moi, j'ai likelemba. envie de te Eko edenga. façonner? Non. Est-ce que tu comprends que j'ai besoin d'appeler ça aux valeurs moko boye? Ata lelo, attends, s'il te plaît. Allez, arrête, Zela nan. arrête. Ata lelo yo o telemi lobe yo bala na. Eta o papa ngona nga ba ndi matin. Vraiment nga nakoluka mwa mbongo mwa napesi yo, oluka eloko mwa ozosala, ebanda okotisa eloko mbongo, pourvu que ozwa quand même besoin. Mais yo, ozolinga nyonso Bébé, wana te. toza na temps ebele. Toza na temps ebele. Moi, je dois me préparer. Le temps yo ozotangaka, oti osisa ba études no, oke na ba université osisi. Je pense pas que no vie na nga ezala kaka na état oyo eza wana. Tu sais ce que je me demande? Si osisa ba études na yo, ba université na yo, nakozwa mbongo Tu oyo sais na ce yo que je bana. me demande? Je te demande quoi? Mais qu'est-ce qui te pousse? Eloko nini ezo fortifier, ezo motiver yo ko endurcir motema na yo jusqu'à ce point na ba offre na nga nyonso? Parce que na mobali, parce que nayebi comment na oluka pour que na gagner vie na nga, c'est ça. Parce que na mobali. Oui. Tu vois maintenant, il y a, ils ont presque 2 ou 3 rendez-vous. Tant que moi, pas na yo, to solo là, to so compromis avec parce que tu t'engages trop dans ma famille na nga bébé. Et zo sala nga bien te. Est-ce que vous comprenez que zo sala nga bien te koya na oya kuna na kuti efela zo lia loso na mafuta kabuya kuna lala ki so Efela na kabuya ba mitema mabe bébé parce que nga na tikela bango 2000 francs kosomba ta kwisi batia likolo ya loso. Bango ba sala mama wana pour que ba mona que c'est comme si biso nde towaka na eloko te. Balambi loso ezalaki ya huile pa mama na tikela bango 2000 francs non ya ya kosomba ta poisson ou bien soso. So yo zo sanga na ogangela bango. Na ogangela bango parce que eza normal te ba rendez-vous nyonso na kuta na mwasi na nga to sola bien te par rapport ya ba situation na bango. Ou bien tosala ndeni ka? Yo ningi tosala ndeni? Nga na yo toyokana bien, il faut ndima ba offre nga na opesa yo. Attends, Ngoy, toi tu me parles de 2000 francs au moment où moi je vise loin, je vise grande chose. Na 2000 francs, ta kutu kila kusa la 2000 francs, hein? Ata yo moko. Hein, Ngoy? Mais comment tu n'arrives pas à comprendre? Chérie, est-ce que tu peux me comprendre? Bébé, ce que tu vas faire, exactement, il y a eu ça, Ngoy. C'est ça. Non, Ngoy, il faut que tu te réveilles. Le matin, ok, t'as limité, ok, il y a ta ville, ok, ça qui est journalier. Attaque, on va faire ça, ça va 2800, mais 2800 là, par rapport à âge, ça, nango, si tu comme à l'âge, ok, non, non, bala yo, et ko aider ngai. N'importe. Arrête de me toucher, je me plais. Je me plais pas sérieux, tu me plais pas. C'est vrai? Sérieux, tu me plais. Allô? Bonjour, bonjour PDG, comment tu vas? Ok, ouais, je vais bien, je vais bien par la grâce de Dieu, merci. Mais bon, en fait, je voulais te rappeler qu'aujourd'hui, je vais venir en retard parce que j'ai mis rendez-vous tout à l'heure là. Ok, comme ça, tu arranges le dossier, tu peux organiser une réunion à dix heures. Oui, il est en Maya, comme ça, au Pessingaï, quand on dit à réunion à Bino. Ouais. D'accord, tu dis à mon secrétaire à préparer un dossier à Mwanda, parce que très bientôt, on va quitter pour la Yeba, na mon ande bazo exploiter pétrole. D'accord. Ok. Bonne journée, merci. Nzambe mwana poto. Eh, nalembi quelle négligence. Eh, tika bana poto kaka boye. Jour asuka nakendaka ota shekina vumbi avandisanga azelisanga kaka bopo na ngai nazwa koli mwa papa azongisa ye biso tokozela ye. Ezalaka nini na yo Bintu? Yaya nalembi depuis 6 heures ti 11 heures ata kutu yango. Awa ya chez biso Twaka pe bana 10 heures ba 11 heures. Te, Kama mais- nini? Ewa nde nini yango? Kaka mbanga ndono oganga papa. Eh, non. Eh, papa tika biso kimia. Eh, na lopango mpe bato bo bazalaka. Oh, oh, oh. Eh, papa nini yango? Bokanga monoko na nga. Mama Suzy so abimi awa. Oh, oh, abimi zoba mpona kotisa. Eh, papa tika kadela monoko. Tais-toi d'abord. Papa zika kulala di. Balobi kulokitisa kolo Papa limisalo ekufa. Eh, yo za seta Qu'est-ce qui se passe? Waliboma. Ye ndenge ozokita wana nakotisi bango na kimia bafandi mais po yuka haute voix babusini ke papa Ah, papa bande bafandaka awa. Ah, bato balobaka te, papa. Eza sikoyo monoko na nga nini ozolakisa molento nini soki otana ndako ya tatini yo na mama ni ozangi luzito Papa Sundiata. tia yo libanda Papa Sundiata. C'est bon, c'est bon, je vais ranger ça. Yo, oh, mais qu'est-ce qu'il y a? Tu es britelle comme ça, pourquoi? Mama yo mesana nga bongo ya kofinga nga bongo te na mona. Ah, Papa Sundiata, tu arranges ma chambre. Hmm? Tu arranges ma chambre. Obongisa chambre na nga. Oui, ça m'arrange. Eh, mwana poto alobi. Bosaka na nga na ofinga bino. Na ofinga bino mabe. Sintoche mpenza. Mama nga na Oza pa nini? Nga na yo. Mbonga, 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 S'il vous plaît. mbonga. Ukutambula neno sito so. Kama net lokola mangwabu. C'est bon, Bintou, c'est bon. Sitas. Merci papa. Oye yo, nanu éviter. Bomo buzoba ngo. Bomo buzoba nga na ye pa nga na ye na tambo bino na tongo bokomo finga nga na bato mo bokosa. Mama koluka omoni yo koluka nga esu te nga na yo tuko kraka tokosola te. Na ye biso bo. Na ye S'il biso vous na plaît, yo s'il vous ko plaît. Sam, tu arranges Qu'est-ce qui se passe? Bon, c'est bon. Mwamba, ozo autoriser moi Ah, je Bintou, Bintou. Moi, je te connais, je sais même pas comment ça commence. Oyoka nzoni yo finga ngai. Nzoni yo finga ngai. Mwasi ukutamba moninga yokaka te boye. Mais yo mpe losala ezalaka te. Nazala opara mwasi na nga. On était de 8 heures, tozalaki awa, banda 8 heures. Je te réveille à quelle heure? On est quelle heure? Ah. Moi, je dormais. Tikaka babiloko, moi je te connais bien. Eh, non, Babiloko wana, non, non, non. Eh, moi, quand Ouais, je bah, me repose, non, par arrête, contre- arrête, arrête. Tokesu te. Non, j'ai annulé le rendez-vous parce que dans la réunion à 10 heures. Encore. Il est déjà 11h, réunion on a 10h. Hein? Il est déjà Non, 11h. c'est-à-dire que réunion c'est Bandina, il faut la puta bango. Donc d'ailleurs, je m'apprêtais pour sortir et puis on a dit que... Mais avant de venir, il faut appeler. Comment vous voyez pas Ebai rendez-vous te. Je savais, mais il faut quand Nga même mpo na ye appeler. awa na ndako il faut na bengo. Na ndako ya mama Suzy nga mpo na ye faut na bengo. Attends, là, tu cries sur moi comment? Je parle. Alors, il faut parler, il faut pas crier. Donc relax, tu parles doucement. Ok. Mwana ni bali bon. C'est moi qui bengo. OK, nota. Moi c'est toche. Bali bon. Mais je ne sais pas, vous vivez à Kaboye. Samba quelque part yo po Ok, Tokei telema tokende. Soki na ndako akataki éducation yo oza capable Te bo éduquer, nga botombola ngo Il faut éduquer. rééduquer ye. Eh, bosangela mpe mwasi Non, na nga ça te. va Non, pas. nalingaka te. Mama, Ça va pas. on y va, on y va. Ça va pas Tu restes? soki mama bimi ayoki Ok. makambo kitoko te. Kososala nga te. Mwana na yo rouge orange kutu te rouge. Merci. Eh ko? Merci. Ozwi momboke te. Natalala ti. Kamara na nga tokelana na mobali na nga libala yaya. Non, c'est attends. Toi tu pars. J'ai besoin de toi. De là tu restes. Non, mets-toi là. Sitoche. En fait, je sais pas. Mais tu es quel genre de fille? Tu traînes avec qui? Qui est au juste ton ami? Tu es pas na nga ozokanga ganga boye papa na nga aza na ndako. Tu trouves ça normal? Papa ye nagangi nini? Oyoki voix na nga? Esa bino ata somo te place ya boye boganga vraiment. Oyoki voix na nga? Non, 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 non. Moi j'aime pas ça. Nga te, nga agangi na nga te. Bitu azali kaka bongo. Non, dans ce cas il faut kotambola na ye te parce que moi j'en ai marre. L'autre fois, elle était comme ça, aujourd'hui c'est la même chose, mais qu'est-ce qui se passe? Boye nini opresente pas ba parents, pas ba parents na nga? Avec des copines pareilles. Au juste qui amitié na bino epesa ngo nini? Tu gagnes quoi? N'importe quoi. Aza ami d'affaires. Ah, dégage. Bébé, pardonnez, limbisa ye kasi. Hein? Limbisa ye. Moi je sors, tu rentres chez toi, je vais t'appeler. Mais tu m'accompagnes quand même. Lokola moto amitiesi nga na kingo abandone. Kala okima biso boye nde. Naza na bacour kaka te, mwa makambo ebele nasala, mwa cour moko mpe naolandela koto ya prise de vue banini yango esala mpe namona na normal. Merci parce que ondimi invitation na ngai. Aza vraiment na mposa osolola na makasi. Mère Make. Ya dada mobali. Aleli ezobenga eza ya ngai. Kombo wana nde ebomaka nga pardon. Alaka yango kapwete. Oyebi ke nalinga ko nini? Na lelo fort. Remarka yango te. Folela mwana, so oleli mwana oto mo oyebi kaka. Te ya bongo. Ya nde lisobe. Nalinga yango vraiment tozala nano mwasi na mobali. Tika ba jeux ko. Tika ba jeux wana na mama. Ba jeux nini? Oyebi so eza sérieux? Babeta masolo ya moto mosusu yo moyebi pardon. Nga wana esimba te mais pardon s'il te plaît pena tozala bien na boyi nabebana na ve boyebi ngo ndenge tozalaka. Obeba nde nango oyebise mama. Mama, omoni eloko to ebombama na se ata okundi yango ndenge nini obike moto ayebi te ata ozalaki yo moko na molili okomprendre te mais voisin akobeta lisolo ke sœur moko quelqu'un moko abombaki eloko na se yo moko ondima te ke ndenge ebimeli. Aoyeba te mpo moto abetela ozala te mpe place ngai noto bandokutana donc tondokutana mosika oyo ye mpe oyeba te. Eh, oza sérieux na mambo oloba? Oui, kombo no kuna telefone nalongola Basilio nakoma kombo mosusu mpo ayeba te. Mais sérieux, omoni Kasongo vraiment aza na ye mobali mais aza vraiment lokwa mibali nyonso nde bazalaka. Eh, bo sikoyo na ye ndenge azala mpo Kasongo aza bogar, Kasongo aza donc nanga nga kutu ingaka na mokuse. Kimobali elingi eloba te ka fo ozala bogar ou bien te ozala na mbongo. Mobali fo ozala mobali. Ba biloko mosusu eza ya oloba te Bazilio donc. Eloko evandisaka na Kasongo eza mbongo. Soki ezalaki mbongo te, nalingi nazala na Kasongo te. Nao lingo pona ba aventure te, nao lingo donc soki naza posa mobali navanda na Basile. Yo mpo omona un mot nde topotanaka ti. Nayebi osisi nga na maloba, nayeba te nde nakobanda ya koloba, nayeba te nde nako réclamer eloko moko boye. Nzela na okende tobeta na tosolola na bien. Po nga nakokopa te, po nga nakoboyela nga kobebana na vie. Okopa. Oh. Mais toza batu. Yo vivra na mbongo ya Kasongo. Na vivra na mbongo nete mais aza mutu moko boye a cadraka biso bien tozalaka na ye soki nazangi eloko nayaka chez ye. Ata mutu akoyebisa ye te mais wana aza mutu moko tobandi ne lelo te kala na kati donc na kin wana tozalaki kaka na ye ti toye awa na Brazzaville tozalaka kaka toujours na ye. Aza mère zela omoni aza mutu moko a façonne biso presque na nionso ebele omoni ngai na lutala tozalaka batu moko tozo souffre. Mais lelo nga lita tokomi kozwa jean tokozwa elamba mso oke opo bimi mpe quelque part mo boye omeli bia grâce ya ye Kasongo. Siko oyo ba non selo nga non selo de plus. Mais totika tobeta lisolo mosusu po nga makambo na kokoka yango te. Nga na ba nionso parce que oza mobali na nga. Bazilo na obongisa yo. Po Kasongo non selo ezalaki eloko te. Kasongo aza mutu lelo akosala lobi olemba. Mais nga siko oza mobali na nga na osala na olemba te. Linga nga osepela cheri omoni nde toza boye. Bona obongisa yo pe mutu oyebisi te ke nga na yo tolingani ndimela ngai oyoki cheri yo pe kobetela mutu te zua pe numero na nga koma kombo mususu parce que lutala pe aza mutu. Ako ah makisi na benga ko ebele boye ndeni. Tandis que biso nyonso toza ba petit ya Kasongo. Donc zala na secret. Ndimela nga na osala nyonso tout oyo olingi. C'est bon? Bakele mingi. Yeah, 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 you go. Bonjour maman. Bonjour. Boni. Aza sine. Les ezo. Naza agent d'État. L'État. Oui. Donc naza agent ya l'État te et ya l'État mais naza donc policier. Euh, naza mpona ba ba infraction commise pa bana donc natinda à trois reprises ba agent na ngai baya kotika ba convocation. Ah oyo bozalaka kotina tina mikanda awa. Ah oui. Kasi bana yango nde bayali te. Bazalaki kojoko. Mais eyi ya balukweba. Nati lelo nano bazonga te. Hein? Sikoyo ngai nakoya koyebisa bino bakenda maluku ti mokolo bakozonga bongo boya kotala bamikanda yango na bino soki bokosala na bango nini na ye Bon, par rapport ya ba, mama, par rapport ya ba acte baosala donc ngai naye kozwa yo oke orépondre na ba, na ba convocation wana. Eh? Oke kozwa nga na likambo nini? Tata, tika ba biloko mosusu bosalaka wana eh. Oye kozwa nga, ozwa nga na likambo nini? Nga bozala comedie ba palakation yango, palakation yango na comedie yango oya kozwa nga na likambo nini? Na biso bana na nga baza te bake kuna na maluku moko bakosoka kuna oyo kokutana na bango Mama. Ozokangela ngai. Autant nazomema yo. Okende nga kokuma nga na nini na bulldozer wana mema konga te eh nakobimela kipe ngai mais mama oyebisi nga mwana azali ye nde ayalaki mosusu ayali te nini nakofinga na boyi papa ye likambo nini bango tapataki telema kaka telema okosamba okoloba papa ye malembe akenda nga moko ebobami bami moto abokende kaka amela mai Nzambe na Isalaela, toye lisusu liboso na yo, okamba biso lolenge okambaki Isalaela na likonzi na moto mpe na lipata na nkembo. Olakaki bayekoli okotika bango moko te yaya, okozala na bango kino suka ya ekeke. Nzela nyonso batambolaki bamonaki akokamwa, nyonso babandaki kosala ata bitumba balongaki. Yango nasengi na yo yaya, kotika ngai te, mpo nalonga wana se esengeli ozala na nga. Olakaki bayekoli okotika bango moko te yaya, okozala na bango kino nsuka ya ekeke. Nzela nyonso batambolaki bamonaki akokamwa, nyonso babandaki kosala ata bitumba balongaki.